Aldo. Pilzer 9-1 dans la maison comme jamais. Retrouvez-moi sur Fimbuna Fimbo avec Ken Piana pour tous les événements. Si vous voulez la bonne qualité avec de bonnes images, contactez Fimbuna Fimbo avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Fimbuna Fimbo avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour, pour tout ce qui est caméraman, contactez Fimbuna Fimbo avec Ken Piana. Et moi, pour me retrouver, c'est Bulzer 91 sur tous les réseaux sociaux. Et sur euh, YouTube, c'est Bulzer 91 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes des réseaux sociaux, c'est Bulzer 91 aussi. omona donc atika fabrigas soki oyo soki bango balamuki bango bango mpo bakolamuka mpe ese babakalkile sankara bamokalkile bango ya noel esa mabe omona na mito mpe bamakaosi bapema na bango balala pongi ya liwa so ndenge asali bongo so bango bon bango bafinga mpo bamesana bango ndenge wana mais batika sikoyo kolinga ta mosusu un jour tolai tolamuki giliti alamuki tout sankara tout maison mère tout boye na boye to kuna mpe fabrice balali balamuki bafifisi oyo babimi yo moko fifisi oyo asukisa bato mitema ah, po ye na makambo mikolo omeki na fa avandeli yo po apela mbongo babia na 16 000 dollars ye balobi asalaka émission moko atekeli bino devoir boyo asala 200 émission eh, omona siko mama azofisi moto mabe donc faut koéviter mm. omona do mokolo pesa respect na yo mm. leki bapesa respect place wana aza contre 140 en tout cas Voilà, merci Patrick Mayangi, puis vieux propre, merci Angèle Moussoeli Makizembe, merci mon vieux Louison Mbata, mon vieux Jimmy Belaou, Nambe Bino Jazz, Boyoki Ndenge Tosoli na Jazz, merci Adèle Djogo, Bagou Danger, Bagou Danger Adèle Djogo. Jazz Kavulu, tokomi na so na suka. Bongo Jazz soki pe lelo esengi o postuler. Peut-être pe ba solliciter na parti politique moko. Non, nakopesa candidature te. Mais jamais nakopesa candidature. Na nde na posa un jour soki ba bato opposition batiki motema mabe. Bato pouvoir batiki motema mabe. Na soki osala émission politique. J'ai confiance que nasala émission politique koleka ndeko Eliezer. Exactement kitoko bato balanda yango. Omona? Donc j'ai confiance. Na mito to osala émission politique parce que c'est qui tala ba Raphaël. Basala émission politique. Ata ayambi mutu ya, ya pouvoir mm. ata ayambi mutu ya opposition mutu ya opposition chrétien pouvoir mm. bato ya pouvoir bakolinga bango ye te balinga balekaka epa na ye mpo bango mpe bachrétien bato kuna nde balobaki me biso musique eza te so oyambi neti biso bonene eza boye tomema ngambo na tina ya nzili o secret eza na musique nani ken moto akosa yo te yo lelo so osukola maboko epai héritier mpo omonaki négligence ozomona mais nga azanga toujours bien hérité parce que alokaka mpe midi ya 14 epa hérité te mais na soutenir musique na ye so abengisi nga nakela makambo na ye kosoutenir ata nkolesi tosoutenaka na biso mais voilà donc so abenga makambo nini nakokela makambo na ye hérité azanga kotinda nga banouvelle na ye te des fois na mission otya na poste na statut na nga nakotya na page na nga bapublication na ye nakenda mpe makambo na ye po azonga na mwa considération mm. Fabregas de même Deplick de même mm. Bakapture de Boga de, de, de même Fally de même mm. abenga nga na makambo na ye mm. papa chéri loka abenga nga na makambo na ye te mm. yo moi moyen napusa na eza te parce que na age tokomi nango mpe tokondi kozala bagroupi te tout le monde le sait ken mm. et yo kutu jusque là otravaille na télévision oza mpe na internet oza motu moko oza très suivi bato balanda baémission nango mingi même kuna kini awa na petit na mofa eh, petit na audrey mbuli hmm. ayesangaki ye chaque dimanche na ntongo 10 heures il faut talo nano omona hmm. donc oza suivi oleki bajournaliste ebele oyo balata bacravate baboye na boye oyo basala neti bango nde Omona bango badiembelaka na succès ba musicien mpo atalama, mpo ya made bamisa bien, mpo batala ye. Mais yo, yo moko ofanda na plateau, yo race moko na banoela, race moko na bavie zacle. Omona noma moke mpe nga so nasala biso ngomona kolobaloba na oloba, totala nga, naloba totala nga, bato nani wana te. Omona donc. Mais Jazz, osalaka baanalyse bien. Oyebi ke okosala mpe système moko boye, heure moko chaque semaine osalaka ata trois fois, ofandi yo moko, ozosalaka baanalyse, babiloko olobako mpe soki ofandeli yango ata yo moko sans oyamba motu, peut-être yo moko kaka na micro. Obike bon, eza kaka idée napesi yo, mpo namona selon ya conception ya baidée na yo, namonaka eloko wana pene esimba. Voilà, merci. Namoni te prochaine tosala yango mpe eti c'est parce que neti nga juste nga mpena bajournaliste ebele te na chaîne YouTube na nga, le franc tournaka nga moko. Oh, c'est pas bien aussi na pire esprit par mois, à la limite franc asala tata mosusu 13 émissions, mais nga asala ata mosusu 25 émissions, c'est beaucoup aussi. Yango moni nga nakotisa même bato, mais bato yango mpe botravaille na bango, ezala mpe kaka pasi, kaka badéception, mais on est toujours là. Donc pour dire que nde tosalaka émission boye, mokili ebeba. Ta lelo oyo na baekole na biso totangaka, kende moto atangisa biso, bakoko na biso aza te. Lelo na Congo, so moto aloba français, seke nde moto ya mayele, so monoko bapaya nde wa mayele. Même na église toza baprophète na biso akala, basala mambo ebele mpona kobikisa. Bapasteur biso bateya biso yango te. Donc tokope baculture ya bato mosusu. Donc yango ozomona sikoyo neti nga problème ke yoyebi biso, yoyebi nga mama mboka depuis kala. Makambo depuis kala, bainvitation ozoyela biso. Nga napesa invitation. Donc mama mboka, nazali membre na organisation. Problème esaka kala, omoni musicien soki azoconsidere yo te, zape. Omona zape, donc otali 10 musicien bana succès, oyo liboso ya succès makasi aconsidere te, mibale biso toconsidere te, problème te. Yo zwaka troisième wana, ozoconsidere mokie na bato oyo mosusu batikali na se wana. Zala na ye nde bien, bato bakoconsidere yo. Neti lelo na poste publication, batindelaki nga, parce que nga bamosusu batindela nga, ta mosusu mpe leader ye moko te, mais bato balingaki mingi, batindela nga bapublication. Fally mpo bazobwaka nani le 25 awa, générique ya Contrôle ebima, nde batindela nga epa Jonathan Lombi na bagara Shwami, bapeti nanga bazala na Paris kuna. Nazwiki mpe na tie na poste, fan moko ekotinda nga: "Ah, yo osali beponi." Mais motu moko abwakaki nga bime, Nzambe na nga, ye apparemment ayebi nga te. Moto yango ozotutanga nga nkombo wana, apparemment ayebi nde nga te. Abi te c'était Jazz Kavul, mon pauvre garçon mo boye, azanga nde mbongo na compte na banque te, aexistaka, aza journaliste. Écoute, journaliste aza koni fois ayebi ne te. Soki moto ayebi nde nga te, oyo nga pendant des années, des années, des années, des années nasala baémission, nata bato balanda biso, basenti mosusu bazalaka baimpoli, baya koma na kati wana to atina te, nga mpe natina na bino te. Omona baya koma, parce que pendant des années, des années, des années nga asala baémission pour dire que oyo toa génération ba JB te, toa génération Fally na Intel. Bayokaka te, ta tosala yango, omona. Sikoyo nga soki na vandi nanga kaka moko na plateau, naye nanga kokumisa non. Soki esebi tobe biso eza bien, so atindeli nga mpe nakoposte na nga mpe, so apesaka mpe information, nakopesa mpe information. Mais ntango otindeli nga te, bino boyeba émission na bino bolekaka, bolinga bokonza bato. Do ntango oleka pa motu mo ozokonza moto, non. Omona nga loka moya kokonza nga eza te na bapasi na nga nyonso, natikali na ndenge na nga, nazalaka na mission, baza na nga bien. Yo soki nasepeli kopesa information, napesi. Omo yo omoni ken. Sikoyo. Ken, nayebi tika sisa nani ken. Nazolinga soki Nzambe asalisi nga, parce que nato connaître baproblème ebele. Nasalaki accident, mutuka asombi, esali 3 jours. Nazali mpe ma problème moko mosusu mpe yanga moko interne mometali YouTube na nga. Ta yo ndenge ozala na équipe no nyonso, tozala bango bien, c'est la famille. Bazolia, bozolia, bozomela na bango, ozanoka na bango heure nyonso, otunga na bango. Nga tout le monde a travaillé epa na nga, nazwaka bainvité. Na sens nini? Mpo namoni mpe badépart ezala trop, omona. Nazwa mo bainvité, donc nazoli invité, tuna baquestion boye. Moto anga asala nga émission, asala nga émission na ye te. Omona ye mpoka bamisala, émission ofele te, yanga mbongo omo misala ndeni bien, ozomona. Donc nga azalaka moso mona yembi moto nasala nanga émission te. Après ngabi tika ya mbongo ngoka pasi, toyoka likolo pasi, naluki maladi mo boye, natie moto nanga, mais nafuta yo na fin du mois. Mais émission natangi yango. Émission moko polémique makasi, nabengi ngri na téléphone: yaka kesa émission moto boye, tuna boye, tuna boye, tuna boye. Oyi kosalemi na tangi émission mpona futa awa. Omona, donc toa mposa kotravaille na bato. Donc à la longue, nzambe asala ngai sato ebele. Natalaka lelo oyo oza na niveau susu te ya kokendaka kolukaluka na nsima. Nayesa to ebele balekaka na TV oyo, soit eza na TV, bango nde bavanda. Nayesa ngai ngai nazala na Ken bo même vi na Ken Piana te. Nga te fe bato ebele basollicite bachaîne ebele. Na prêté, nalingi chaîne nanga Gossip DSC News, donc ata na 15 000 abonnés. Mais c'est ça. À ce moment là nde nakokipe ma bato mosusu, Mais c'est ça. parce que yango nde entreprise na nga. Fin du mois, ata ma pauvre 200 $ nga eleki, nafuti ndako na nga, bato nanga basalisa nga, baprésident donisa bato ndenge nafuti bato mosusu bato travaille. Lelo mpe soki toke na ndenge ya logique, internet azokende na kodomine TV makasi. Edomine parce que internet bato futaka na batravailler, mais TV azofutamaka te. Yo bakanga biso ebele, totanga bakombo te. Omona so tokutani boye, baotalela biso, tosomba masanga, bata biso osala boye na boye, bana bapossibilité te. E bango okamwa lelo bavaleur oyo baministère bango opesa. Okoti bo neti nga nde na bantu akenda kosote nga so nake pa leader tout so nake so nakota mo so navandi fa tunango omela nini. Omona, donc yango, donc pour dire que baleader oyo bamoni na bango neti nga nazanga moto parti pris te. Nouvelle génération, tout, moi je soutiens. Motu moko kani azokama système ne mokie ya brigade. Brigade oyambaka telefone na pasi, brigade oyambi allo, allo brigade, tamoso nga Ken Piana bonde sola abi tu okati téléphone, bandi orappele, tu prends pas le téléphone, tozoyeba te, oza trop pris na bacontrat ozosigné na babraliment. C'est comme si baactivité ya brigade yango mpe ezokana esu te, na ocomprendre te eza nini. Bakeme surtout ozala awa match, bakeme quand même baproduction ezalaki. Or journaliste, tika porte na fond pa bamusicien, tika mpe nakobenga ota moso biso ok, voilà, président demisaka mposo na fosele nzembo. Nakobenga biso ke non, brigade tene eza boye kutu David Lutete. David Lutete. Mpo David Lutete na miti wana ndanga mabe te nani, Ken Piana, bato balobi natia David Lutete na kisi. Te, aza jeune mo asololaka nde sikoyo bien. Bayokelaka nga na bajournaliste onga nayebi ekutu na nsima kaka amona na zuwa te, natonga bato, bato bayaki pa David. Bato nini balobi te: tika bato wana, tika jazz wana bona boye ka nde balobaka kaka. Bato ya nsima, bapede bona boye, surtout ofandi na David, amona otonga na ngai yo te. Sikoyo Jazz. Surtout ofandi na David, amona otonga na ngai yoyoka sorol camarade. Sikoyo Jazz, nabi ndenge tozalaka na yo boye, tofandaka na yo, mosusu topasaka bamoma ti 0 heure tofandi. Denema nama akomaki message moko boye ke yo tobimaka na message moko akomaki na bacommentaire. Soki balobi tobima yo tobima mpe na Lekecho. Ah, soki balobi tobima na yo, bon, eza nango mpe vie ya moto, eh? Moto aza na étoile. Tosama nano ya brigade. Donc obengo mpe boye ta mosusu David Lutete. Omona vieux Rambo, légende ya musique na biso, mamona ebele tosepela biso nango te, même to kosa biso te. Ferre na Ferre na Fally baleki vieux Rambo na voix boye ya koyemba, mais na bavaleur na Afrique boye, vieux Rambo oleki bango. Vieux Rambo aza légende ya musique, akamba baprésident partout boyamba avec honneur, mais ayambaka telefone ye moko. Soki vieux Rambo ayamba telefone ye moko, bongo brigade oyamba telefone te? Werrason mpe ayambaka phone ye moko. Voilà, bato nyonso bakomprendre na bango. Brigade fungola g, omona koka soso oleki pa miso papa Pimboma, obwakaki album art, obwaki album na générique oyo ozosalasala, olekaki papa Pimboma comme d'habitude, olekaka ti esali nini yango. Omona kota mosusu libako koyela oyeba eza te. Donc journaliste, fungola g, sala neti nani asalaki. Mais nasepelaki na ndeko na biso Lobeso, eh. Lobeso tosala na émission, nakuta journaliste moko azoyesa Lobeso: ah, joana fo moto banini banini. Ye asali na Lobeso, après Lobeso yo asali na nga, mais Lobeso ayoyebisa ngai mpo alobi: ah Ken, soki nasalaki na yo émission te, émission wana eapportele nga makambo ebele. Abi soki nayokelaki jeune wana te, ngai ezala mabe makasi. Donc elakisi ke koponaka ke nasala na oyo, nasala na oyo, place eyelo makambo mosusu oyeba te. Oh, oyeba te. Biso kaka mpo kaka bajournaliste ata mosusu bazwaka bango, biso kaka bajournaliste bamona biso boye na boye, mais biso toyebani na quatre coin na diaspora na biso nyonso. Ken tolonga baleader neti bawera, babona boye, bavieux Rambo, mais na diaspora na biso nyonso tolingi bamisi ebele na succès. Omona preuve ane, parce que songo osala mpe finalement émission na bamusicien keka barépétition bango osala émission finalement. Donc Est-ce que combien de naso ndenge mabe te, j'ai dit comme ça, combien de émissions tomoni? Parce que baémission so ekoti na YouTube, tomoni ata basite mosusu, combien de titres tomoni? Brigade, brigade, brigade. Il n'y a pas assez. Bref, ane kede bato bayaki mingi te epa nango, bakende okota na répétition mpo na soki basali baémission. Mais nga naboyaka baémission. Yo oyeba de longue journée balanga sa émission. Bato ebele babengaka biso. Ah, na tourne na lams, mpona tourne na lams, nabinisi ye trop. Jour asuka naolekaka kermesse ya ti kosala émission te na stand awa. Oyo mpe boye wape stand wape ozwaka pesa pesa na masanga, omona na kote na kermesse, nameli na lie. Totuna bilobi oyo esalaka na ya stand tala zoya ndako, nalali, abengi nga bi ah ko yaka na ndako ya na palais, ayi na palais totourne. Ozomona, donc toza sollicité, toba biso pamba te, toza mpe époque na biso. Mais c'est ça. Donc voilà, donc pour dire que mon ami, mon frère, sans rancune, à la limite biso toa so bato ya niveau te oyo. Donc parce que biso na minute oyo toa bato ya niveau te oyo koyamba telefone mpo ozokati. Omona, parce que ntango kosala bongo, je le fais pas mpona kosenga opesanga quelque chose. Dans ma vie, même ntango nazalaki chroniqueur na TV sans succès, bien sûr, jour moko te ndenge bake brigade kabelanga 20 $, jamais nati kosala yango te. Omona, donc fungola je sala lokola bato nyonso baza basuccès bazosala nde barobinio bazosala. Robinio, bato be bamonaki mpe ta mosu mwa genre, mais Robinio aza na bato na ye. Biso batete na biso toa makambo so tokomi mpa Robinio momo luzitu, tona respect na biso. Donc c'est un peu ça. Voilà, merci, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka. Vraiment, Jazz, nayebi te mot de la fin kozala nini. Tomoni mpe Zaire eninganaki awa, otelemeli mpe su Bercy mwana. Nayebi te mot de la fin eza nini, mpo badossier yango ya Bercy mpe nazokima yango mwa ndambo. Mot de la fin, héritier kozwa Bercy te, kozwa Bercy te. Héritier Wata kozwa Bercy te. Bercy asala te cri na mokili oyo eningisa. En tout cas nayebi te soki ti lelo sele oyo na poto aokonde kolobaloba kotepatepa, basala même cri evanda. Soki lelo ba Bill Clinton, ce qui est vrai de vrai de vrai succès ezala mpe su te, mais Bill Clinton asala mambo evanda. Bercy asala cri moko te evanda na mokili ya Nzambe oyo. Alors esango na team Wata te. Bercy asala nde base oyo toyoka te na vie na biso ya kokosaka ya kufi, omona, et puis akonde kosalaka bongo. En tout cas héritier kozwa Bercy te, zongisa Bercy epa Ferre. Wata déjà la team Wata na PSV, nga na pe fan de la team Wata, tourner biso bajara bato Bercy te. Tokanisi Bercy ma prison ozala calme, Bercy azongeli comportement ne kandaka azalaka depuis kala. Mais moto alekaki na santé, alekaki na kitoko, akufi. Moto alekaki na santé mpo mbata yo mbata te, moto alekaki na santé ya kitoko, en bonne santé, mwana tombali akufi atinasa mabele. Biso ntango biso bamoni mabe, biso tobiki non, faut mpe kaka obima boye na boye, moto ota mpe prison akochange. Est ce que azwi te asenga famille wana pardon te? Non, en tout cas nete moto. Il fallait kosenga famille wana pardon, koluka. Ken, il fallait abina oleka na batv te, il fallait avanda na ndako poza mpe piaka te. Ken osala émission, osaka mpe émission me na ndako. Kanga na obima te, nazaka na ndako mpo liberté provisoire, naka na ndako, nakoba mpe interview te mpo mwa libanga te, mwa code mpe koya. Mais ozwi express odémarre tu oketi na plateau ya bato ya TV, yo moto oyeluka bajournaliste, osala mwa baémission. Papa, pardon, lekane pardon, leki baémission ebele parti ma machin, omona. Et puis baémission ozoleka osali, toza victime moko boye neti. Non, en tout cas héritier, pardon, soki mpe générique te obeta yango te na orchestre no, esala yango eloko te. Karma pa jisi abetani na générique te, mais otobwaka Caligula ekangaki mama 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 ebeti papa kika sonia tika zododo ebeti nango azali na générique te. Est ce que Bercy mwana azwaka ntango oyoka conseil ya bato? Omona, ah, nga nalingi su makambo ne te. Omona, naobende héritier ameka kozwa Bercy mwana te, konde kosala casting na yo. Et puis faut moto oyebani animateur moko mapeka bomo botu moka moto azobwaka bakine kitoko, ebomeki mpe bepu esimbi mpe kei. Est ce que héritier akoyoka conseil? En tout cas etali ye. Voilà, merci Jazz, moi baremerciement. Bon anniversaire na grande république Julie Kitima, anniversaire le 18, bon anniversaire na ye ya Toussaint Dombasi. Merci, merci koya Gobelisha, parent en dirige Luawa, un enfant pas comme les autres, ya Jolie Musungai, ba gros bisous na yo. Kelly Sharon Stone, succès Kasongo. Nzambe aforme na Paris. Forme mofinuku babengi mikolo garçon bonbon atoza su parent, ba big up na yo na kini kande tolobaki Kiki Debora Kamanda ata toza tona salon na ye na kati ya Kisasa, totuni miso na biso. Kiki Debora Kamanda, donc toza chez ye quoi. David Lutete Gaucho, donc wana mista na nga wana do partenaire. Alingaka kaka mpona eloko moko, natongaka nanga bato epa na ye te. Yo mo biso tozala David soki toke concert, tokendaki concert wana, oyebisinga toyekotaka te, tozela David. Na ozalaka motema malamu, soki oye na motu na yo, otiaka kaka basongisongi ke non, talaka ya yo libere libere. Gabana kuta azala te, osali ye matolo na opesaka mbongo, nepesaki ye, namemela ye. C'est bon, c'est bon, il faut tozalaka boye, c'est bon. Yango ozomona ngai nayebi bien nde naza boye ke Ken Piana akozanga ne 100 $, mais Ken Piana akozanga 20 000 francs congolais te. Ken Piana akozanga loso madesu na ndako te. Ken Piana mpo oza moto ya likunya te. Omo nde mona nga nga en tout cas nayebi nde bazala likunya te. Te, ozalaka mpena bien, nga mona témoigner vraiment. Soki eloko ezali, tokokabona. Soki ezali neti na minute oyo, président Donis ababulo makasi, bana zemi na yo, jour obota oyo ezali eleka, babengi Jazz, yaka na Ken, omona okembe mobimana oseka ti boye awa. Voilà, donc tovandi na biso calme. Yango teki soki epa ya boss e ye te, bona boye e te, ye te, non. Merci, merci Vieux Belaou. Merci mon frère Luison Mbata. Patrick Mayangi, grand producteur. Merci à Gauthier Mascotte. Sœur Nathalie Neymar na Texas. Merci na yo. Merci na Prince Yaweli. Bandeko nyonso bolandi biso. Maman Debo na Paris. Merci Angèle Moussoili Makizembe, merci Sœur Pauline Lumumba, merci Adèle Djoko Bagou Danger, Adèle Djoko Bagou Danger, Tosuki.